balane so bana ka odile muzinga officiel TV na sous la moment oyo ko na partager message moko c'est très important na bino avant na partager na bana ko pesa bona ne na babone na ngani surtout bato balonga babone ko ma bande ko na ngabino osala ko ngapona zala babona ne na lingi bino ya trop pona ko partager message moko na bino to continue message na biso bande ko na ngai mingi tocha ko bisa ndeko na biso ko ya kanzela ya makolo ko uta bala kisasa ko kuma kino na bamboka ko tozali so na pusa ko bisa ndeko na yo chambo anje chamo kanda anje sala effort ndeko amata bisika yo zali pona nte ko balika manzela makolo parce que bandeko bele ba kufi na nzela ya Libye bandeko bele ba kufi na nzela ya Algérie bandeko bele ba kufi na nzela ya Mali bandeko bele ba kufi na nzela ya Gao bawe nzela makolo na letanga ba mboka wana parce que ça les passe mingi nzela za les sous-souté nzela bakangi batomboli kandale ya mune po bato balikate mais on comprendre te bandeko na biso bozo forcer ko biso bandeko na biso banda ki sasa pona ko ya banzela wana eza bena passe eza passe mingi ko ngoto kandeko na kufi nzela moko boye au monde bemina été to ndeko mo dépenser mon pona ye akombisika le lingi ayate natanga bino bamboka parce que bamboka wana eza pena tellement passé bato bayebi Algérie bato bayebi Cameroun bato bayebi Sénégal bato bayebi Libye bayebi Mali bayebi ndenge mboka wana eza passé ko so mona bimisi ndeko la yi akomi na mboka oyo loba nzambe merci mais to linga 2021 oyo to benga bandeko so na nzela wana ti to linga to benga bango te pourquoi so bandeko mo baza mibale bakufi na nzela ni babande ko forcer voyage ba forcer ki pina makasi ba mili bakute na bango ba beti bango masasi bakufi onzela na batelemisa ba soda batelemisa frontière batonga mira munene mo kota na kata Maroc ezate mo kota na kata Maroc ezate pakabola Maroc na ba Afrique C mo mutakota awa ezate bandeko ba forcer ki bakota na ninga butu bandeko ba forcer bakota na ninga butu caméra emonaki bango bamoni bango babomi bango sur place bandeko na ngai yo na beni mato ina ndeko nyonso tout on a projet ko bisa ndeko na ye ko linga te ko na niveau ti wana ni banzela wana nzela pasi banzela nzela ya pasi vaja forcer il m'a toujours na liwa et que ça so passe ndeko na Afrique babomi bango pour voyager pas côté na Maroc. Réalité Maroc est tellement passé. Vie à Maroc est passé ma casse de Konanga. Vie à Maroc est facilité. Né le monde arabe, monde encore est monde arabe. Est facilité. Mais ça là nous a passé. Quand vivre dans Maroc est facilité. Donc moi sur mon dans ndeko na Maroc, ça les tout moyen au bimisaye. Via Maroc na bisaye ndeko nanga. Donc mon nino zobela ba paralysé, bazo ko ba AVC, bazo ko ba infirme, bazo ko ba façon be ba maboma na Maroc. So mon na Maroc zo se retrouver peut-être dans mutu wana penza, azo cascader, c'est que pena mutu wana penza ke donc aza mutu wana zo kota kaka. Na mboko misala ezalaka te. Na mboko ndeko na misala ezalaka te. Yo misala ndeko na otika ndeko na yo, obwaka ndeko na yo. 2021 sala effort. Totindi bino boyiba te, totindi no boke ndeko boma batu te. Bo sala tout moyen. Bo soutenir ba ndeko nyusu baraka ta Maroc. Na mois de janvier awa to ine kota ba ndeko ba kongo bana hôpital. To yoki na motema pasi. Bandeko musu na ba AVC, bandeko musu totamba na ba beki. Baza na famille te bazo muta ko soutenir bango bazate. 2022 c'est una bolingo nzambe. Bandeko musu babi ko bimisa bandeko. Baza na Algérie, baza na Cameroun, baza na Libye, baza na Gao, baza na Mali, baza na Cotonou. Bosa le tout moyen bo bimisa bango. Biso le ka ba mboka to yeba mboka wana ndenge ezali. Toleki ba mboka na tangeli bino to yebi ndi ba mboka wana ndenge ezali balingaka ba chrétien te balingaka ba noir te bamona so lokola ba niama bamona so lokola ba insecte moko ya ko fina nyama 2021 ndeko na ngai so wa be misa ndeko na yo asa na mboka moko boye so ke simbite préféré ndeko na yo akenta na mboka Congo nyanya kata matembele batokisa ka vivre na tranquille na mboka na ye. Boto zo toleka na ba Cotonou ba mato selon ningi ba réalité ça.
na bagawa bakanga batu baba bakani bana batu boloko banyama bazo beta bino masasi so boleke na mboka wana zaka ngulu ya Nzambe toko parce que tona bakambo ko za ka irija pena na mboka oyo eza ya makasi tokenda poto za chaque année tokenda kotela batu na hôpital na mboka na biso ya Maroc awa ba noir ne surtout oyo bazala ba problème ko kena ko soutenir bango et oui to moni ba ndeko musu na ba hôpital et ça les biso benda passi. Et ça c'est aussi que bon faut l'état ba mbongo bon tinda ba ndeko bazo ba traitement et ko zala malamu Maroc eza passe ba ndeko na ngai peut-être biso bomona peut-être même sous son tableau de loke ngana vana na Maroc ndeko na nga Maroc misale ezambe baza ba raciste ba linga biso te ba linga biso te pourquoi tout ça non ba ya nzambe mususu ba nzambe mususu so dans le parce que so dans le bana monona biso aba ko comprendre que nazo bana bango balinga biso te ba Kristo balinga biso ba Kristo te avant ça na mboko folo ba monoko na bango so biso zo grâce ko sala na mboka o puto ba monoko na bango so zo grâce ko sala na mboka on ba ndeko na nga puto zo ba monoko na bango so zo ba monoko na bona moi ba avantage ko sala na bango so lo ba na bango to ko sala ndenge nini bango français ba yebite ba bika monoko na bango ba wa bika monoko na bango zo obligé faut ba monoko na bango pour que le ko sala donc biso toujours grâce ko monoko na bango toujours sala na bango mais ceux qui ne connaissent pas musala et mon okonate exactement pas pour qu'ils ne connaissent pas bon ba ko meme le kola esclave ne ko sala na te ba ko sasa musala moko le kola comme si ba bomaka molimo mutu yo ba ndeko na ngana ko le bana moma o oza le kola bande la vidéo na nga ya mois de janvier la 2021 bo soutenir ba ndeko na bino bo soutenir ba ndeko na force tout moyen bo soutenir ba ngo pesa bo tika ba ngote o via maro eza bina trop dire. Ce qu'on a eu le bino ça n'a pas makasi na ko na hôpital zo mona bato zo bela mutamisa za na poto mutamisa za na Londres mutamisa za na États-Unis so ndio ko beli ba ndeko na ngai bo soutenir bango bo soutenir ba na bolingo Nzambe muto aleka na Maroc ayebi Maroc awe so zo ngi na ko la libanda so zo ngi na ko la libanda ko leko te pata ba ko kabelo me ko lala o la libanda mundi so futu enda kuté o libanda ana mundi azo garantie te za to futa nda chaque mois azo garantie te so futu mo na ya ko rato futu mo na maiti admission libanda awa na Maroc za bongo nona le bilo ndeko nanga tuzoma tuto dola na ba métro ozola na ba sapon azu ku facha tena prince azo lala mende kwa sana pota bimisa ye bande bozo samite masima botala oya salate bo soutenir ye bo sala fort akoma bisika bino bozali pour le la condition ya Maroc est tellement passé via Maroc eza facilité via Maroc mutako sorte que via Maroc eza erré mutako sorte via Maroc eza passé via Maroc pour sala so mon am dans centre d'appel va foutre 3000 quoi 300 €. Ils ka ngulu. Ils ngulu. Ba dum so za ba métier. Ba dum so za ba yi musala mon côté. Musala ni ba ko sala. Bebi ka ndoka bimisa so na poto asala photo bi. Ba nzela ba to ke na ba nzela risque ba ndiko nanga. To ke na ka pona mutu makasi. Avant ça to lo to bibi mi bale na mai. Mi bale. Ba to ke na ba comité. Pour la nzela mai so ki ndeko za na mboka oyo ndeti kana za na passeport na za na séjour na za to ko visa na tu peux visa e bele ba ko zo mukanda oyo pour na mboka oyo ndeti kana na carte séjour nanga na za na passeport nanga na zo na to ko singa mutana France peut visa na kepe poto ça veut dire que obligé ka funa traverser nzela mai non bande ko zo za négligence peut en fait to ko parce que même tous les gens ont un passeport, on a carte séjour en beaucoup. Nous avons dans tous les pays, on a droit. Même que nous avons la France, 5 visas France, nous avons la Canada, nous avons 5 visas Canada, nous avons la Belgique, nous avons 5 visas Belgique. Pour la nité, quand on a connu comme on dit là, non, 2021 comme sika. So moi que nous avons Monica qui peut-être 2 ans 3 ans dans là mais simbité. Bimise les passeports, ça les tout moyen battre dans là mukanda akinde. C'est celle qui a bakana kacha libulu. Ah toi la libulu, na mako toi la libulu. Je vais stop. Ils sont obligés de quand de quoi que nous comme on dit là mai.
kokota nzela maizaka likamangolu soko kocho le visa merci mettez que ndeko pas na mboka oyo soko ndeke mboka za na mbongo osoma passeport to continue continue 250 euros abimisi passeport et pour les cinq mois au cascade zo luka pesa akocha mutu asenga visa bima pourquoi pas bito na passeport to na carte séjour to na to osenga visa pour bimpe na mboka oyo eza mabete peut-être on doit consommer passeport to na poto 200 euros continue pende ko 200 euros asumi passeport pour la nini alors quand il va déjà partout va déjà quand il a maïté peut-être sur la quand il a mani na côte va déjà partout va jamais mettre dans un risque au comment pas comme péter c'est pas dire que mettre na nzela mai wana tout va comme rater bande wana ma ozo souffrir bino batapoto boza niveau ko soutenir bango bo soutenir bande ko na bino to ko kinde ko na beli zala motima ma wana yaka bina futa biye ko futa mona hôpital ndeko na za traitement pour mundibu alinga mbongo maroka alinga mbongo makata na via mutu teta la mbongo soki chembo manger ko za pe guérison manger eza bongo mundibu za avec un terrain donc so chembo na le biko so chembo te kufa ewe linga tiso ndeko beli botika bona niveau wana ndiba ndeko soki 10 personnes mo meto na hôpital kuna baza kuna hôpital ba vinike baza na famille ba famille basundola bango pour aller ba mbongo en voyage basundola bango pour que na bataka ba voyage simbati est-ce qu'on a bien likamba ko sundola ndeko na yo est-ce qu'on a bien raison ba ndeko na nga so za na mbongo ndeko na na zuite na zo organiser kuna tindila yo so na ndeko za na peut-être na souci on est bien sûr on pour ndeko benga ka été ndeko ki para été yana le week cette année 2021 ba ndeko bo changer système so mo wewe ninga direct ti Maroc ezate tika vana kisasa so ibene mo kufuta munga billet banda Paris ezate tika munga vana kisasa kaya nzela pasi ako souffrir ya konyoka ole ngana lo bana bino ka ngona bandi ko so to balanda kanga take conseil bo s'abonner pena na chaîne nga bo partager vidéo et ko sala pena malamu mingi to peut-être sur le Maroc mais parce que Maroc eza passe Maroc eza peut-être ngana vivre bien mais de comme ça na Maroc ba vivre bien peut-être ngana za un souci na zo vivre tranquille na zo la na ndaka bien de ko so ba le ba libanda peut-être un souci na zo ya kolia mais de ko so ba libanda zo ya kolia te eza pena mawa mingi eza passe mingi to me ko ko sungana ko sala malamu na bolingo nzambe nzamba le bisunga muninga be pambola muninga po be ko pambola yo kolinga to zo décision pour na soutenir muninga pour saler le comme bo bandone non 2021 soutenir yende konanga peut-être sungana na mbongo na bonga mais ndeko suna Maroc abonga ti peut-être sungana tambola na mutuka ndeko musoza batambola ka misusu na makolo peut-être sungana bonga mais ndeko musoza misusu ke ndeko kota bazo ke ndeko sala manda na barabara eza mwana muti oyo kandeko na yo abeli yo kangi motemo yete za malamu peti to me kampe ko sungana za ba kama penza to 2021 ba zo soulever mi point mi penza ya Maroc 2022 zo taper mi penza makama Maroc parce que tout le monde va makama solo le kana Maroc awa eza mpenya mo passe zo taper pena mingi sur Maroc na sur Maroc quand on a sija makasa kata Maroc pona bande ko abimisa bande ko la biso ko ko lukantela mobimbi parce que là, les bandits ont mal monté. Ils ont tapé mixé au Maroc. Maroc, ils ont trop dire qu'on a besoin de Congolais. Maroc, ils ont trop dire qu'on a besoin d'immigrants. Ils ont mieux comment. Ah, social et ça la kati. Ah, social et ça la kati. Ils ont foutu à banaté. Banaso, ils ont quelle classe. Il y a malongate na Maroc. So le moteur, ça m'a fait ça m'a privé. Au foot à Rambon. Mais na poto. Mundela pesa organisation na poba na batangaka ya na mboka o aser ezali cartas ezali ba ONG ezali mais zo soutenir ba immigrés pona nini po ba linga biso te po ba biki ninga ya Congolais na mbongo Congola bonga donc Congolais ninga na mboko Congola bonga tellement Congolais yebana déjà son ya griffe congolais Congolais mboko bonga ah Congolais sont riches non mon conscience tika na mboka oyo pa na biso ba mona so ba le biso wa Congo to bonga donc mon ani so to wana to attaque mona zange attaque mona zo nyo kama na mboko ba ko tsala ko sunga yo te ba ko tsala ko sunga tata ko nta tena nzela ka Congo zo souffrir
bakotiala kosunga yo te yango bandeko na ngani toza kati ya Maroc oyo totape sec mingi na Maroc bosoutenir bandeko na Maroc bamosusu aza paralysé na bopito kuna bamosusu baprema ba 2 mois na bakoma kuna soki oyebi ke ndeko na aza na koma luka oresu de ye pardon bandeko na bapesaki bamera batelefone mpo tobengama biso toza kapable kobenga bino te toza kapable kobenga bino te yo moko oyebi ndeko na bisika azali yo moko oyebi bisika ndeko na azali yo oyebi sante ndenge ezotungisa ndeko na yo yebi ndeko ndenge azolata chaque jour azolata couche wana azosomba ngo na mbongo azosumba na po wana fo moto azala nini asunetoyaka yango mosu akomi paralysé yo moko oyebi toza na bamero c'est pas la peine ya kobenga bino batapoto oyebi kobimisa charge moko eza quelque part soutenir bango oyo tena tolobaka yango wana mpona bandeko na biso bosabone massivement na chaîne Odile Muzinga Officiel TV bokozala jamais déci 2021 tozotape sur Maroc tozotape pena sur Maroc parce que batapoto baboya bato nyonso to ya Maroc po baliaka mbongo ya voyage 2021 tozotape ça tozotape mpona nini parce que batapoto bolamusa baintelligence na nino na sagesse na mpona bato ya Maroc tokokundaka na Maroc te tokolelaka na Maroc te makambo mosusu tozokunda eza volonté mpe ya nzambe te basusi nde moto ezobima bato mpona kozanga tana ete balili boye mais soki na métro na se ya pont na biso okuta banoir ebele batandema bazolaka na se mais baza na bandeko na poto 2021 tozotape toujours batapoto botala elongi na bino na Maroc batapoto botala elongi na bino na baafrike bosoutenir bango babima bakoma bisika bino bozali botala teke po elia mbongo voyage te lelo mbongo wana alia so lelo akufi mbongo wana eza na importance moko te 2021 Odile Muzinga Officiel TV aye na sur Maroc bosabone massivement bokozala jamais déci nalingi bino ya trop biso